Monsieur le chef spirituel, respecté Papa Simon, je vous dis Papa Simon parce que je me sens déjà un petit peu chez moi. Très bien. C'est avec beaucoup de bonheur et en même temps un très grand respect que nous nous trouvons avec ma délégation chez vous, à Nkamba, dans la Nouvelle-Jérusalem. Ceci a été dit plusieurs fois, c'est vrai que le chemin pour y arriver n'est pas toujours facile, mais je dirais que c'est davantage une incitation à progresser qu'une envie de reculer qui vous saisit quand vous parcourez cette route. Et d'arriver ici, en arrivant ici, on découvre eh bien, qu'on a bien fait de progresser. Car quel accueil chaleureux, quel accueil simple en même temps, vous nous avez réservé. Et je dois dire que le ciel, votre éminence, le ciel s'est mis de la partie. Et en voyant le temps qu'il faisait ce matin à Banzagungu quand nous sommes partis, j'étais loin de penser que nous serions sous des parasols à Nkamba, à la Nouvelle-Jérusalem. Je veux vous dire aussi que j'ai vécu pendant 4 ans, j'ai travaillé pendant 4 ans à Jérusalem, la Jérusalem d'origine, la ville, non pas l'ancienne, toujours actuelle, la ville 3 fois sainte, et que c'est évidemment avec une grande émotion que je me trouve aujourd'hui dans la nouvelle Jérusalem. Et c'est aussi pour moi une source de respect pour vous-même, votre éminence, et pour tous vos jeunes réunis ici. Je suis heureux d'avoir entendu rappeler que, effectivement, la République française a toujours eu à l'égard de l'Église kimbanguiste, pas tout à fait depuis sa naissance, mais depuis très longtemps, une attitude de respect et de coopération. Et je suis heureux de découvrir physiquement, des visu, la capitale de votre Église, le lieu de naissance de votre ancêtre, de votre arrière-grand-père, si je ne me trompe pas. Si, c'est bien cela. C'est bien cela. Eh bien, tant mieux. Donc, merci à vous tous, merci pour votre accueil à nouveau, et que vive l'Église kimbanguiste et que vive la RDC, que vivent les relations entre la France et la RDC. Merci, votre éminence.
Santo. Manime oye. Manime oye. Manime oye. Kamba oye. Kamba oye. Kamba oye. Tuyebite suki fondation azali awa. Tata ambassadeur azali fondation de azali mama. Abo. Batatoye. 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 Fondation azali. Na évite ce que ba soutien bazali awa. Ba mama oye. Ba mama oye. Ba mama oye. Soutien zate fondation akotambola te. Bongo te ba mama. Biso nyonso oza ba jeune, ba jeune oye. Ba jeune oye. Ba jeune oye. Ehunwe. Embaze. Irubiakurwe. Yangalala. Esengote. Kese voka kese kwe. Sai voka sai kwe. Lega kweto seva. Voilà. Na kumwa tata mwana pe tata molimo samba. Ngaza na maloba ya korobate. Pambate na lobaka na bino ke ye mutaza koya ye mutaza na maloba ye alobi mingi ya kitoko oyo epesi biso makasi bongo te place nazalaki na esengo mingi pamba te soki totali oyo alingaka yo ata pasi ezali ndenge nini nzela mabe to nini akokoma kaka akomi bi akomi te mais alingi biso mingi donc ndenge namoni nga aza mopaya te bino bomoni aza mopaya bon kola motu ya kalakala awa na nkamba donc na esengo nyonso neti aza biso kala esengo na esengo to nga namoniki aza mopaya te eza pasi te mpo na kotia lokolo awa na kati ya lingoma bongo mpe bango te akomema sango malamu akomema te ngai nde ya mosala nalobi mpo etikali boyebi oyo ya libanda ezalaka mosusu oyo ya kati ya ndako ezalaka mpe mosusu kuna nde tozala na ye tete a tete na oyo ya mbinde biso na oyo biso tokozongisela bango pamba te bolingo ya tata nzambe nde alaki te ayebi ke biso toza bato ya kimia toza bato mobulu toza bafamile
Il y a qui dit, hein? Alors, il se peut Togoti Kabarote. Togoti Kabarote? C'est ça, c'est moi qui m'a envoyé pour la mission Nyos. Donc, on a tout ça, parce que Kimia, Bango, Bakondi, ndenge tolobaka ke l'État eza ya biso nyonso. L'État aza na mokili mobimba. Ndenge tomoni ye, tomoni mpe mokonzi kuna. Bongo le bongo te. Po topesa respect mingi, e discipline ezala mingi, po tozwa ya mingi. Yango mpe nazalaki nango, biso nyonso toyebi ke tozala esengo. Okola te makolo na ye na mboka ya tata Smoky Mbang. Sika ye abotami, sika ye akoli, abandelaki mpe misala na ye, awa mpe aye kokangama. Donc likambo ezali ndenge toyebi na banzembo mpona kolakisa ke likambo oyo eza ya moto moko te, kasi ezali ya biso nyonso. Yango kaka Nzambe apesi ngai tobatela kaka bolingo mibeko na nini ye tokolonga mpe tokolonga te, kasi koya na ye eye kolakisa ke totonga Yelusalemi. Mbala nsima ntango akoya na nsima na ye bakozala ebele. Lelo tomoni soki misato soki minei, kasi mikolo ekoya akozala ye moko. Tokolalisa oyo tokolalisa te. Lelo alali te mpo aye kotala na position tozalelaka awa, me mikolo ekoya akolala. Lelo tokotika ye, me kasi mbala nsima akolala mpo akovisite nkamba. Pamba te na ntango nkolo Yesu bandaki mosala na ye, asalisi moto ya malade, akotinda ye wapi? Na mai. Eske asali mai? Asali te. Baplace eza ebele oyo tata Smoky Mbang alakisaki miracle na ye. Ilifo akoma atala bisika wana, me lelo te ayeba te ya soro na uti kuna. Yango topesi merci atata ambassadeur na oyo nyonso asaleli biso kokoma na ye na Yelusalemi. Akobima pamba mapambo lakene nango ebele kendamu. Namususu balobimba mutambo ezalaka te ezalaka mobimba. Oyo eza ntango na biso bino bokabaka te ezalaka te. Tosilisi na kombo ya tata mwana mpe tata Molimo Santo. Amen. Mon cher, parce que j'ai un privilège d'être présent pendant que vous pouvez le sol de et j'ai adressé les correspondances concernant la paix du territoire. Parce que vous allez réclamer sa divinité. Nous avons l'action là-bas pour mettre fin aux terroristes à travers les trois principaux que nous régime dans notre institution, la nécessaire, respect des commandements et les bonnes œuvres. Nous avons été consulaires d'ici en France, c'est d'après ça nous sa divinité. On a bien vu votre enthousiasme. Nous travaillons pour. Et là, je vous tous, qui est d'ici. Mon cher Rémi. Bonjour. Je vous appelle mon cher parce que j'ai un privilège d'être présent pendant que vous pouvez le sol de Kamba. Et j'ai adressé là pour mettre fin aux terroristes à travers les trois principaux que nous régime dans notre institution, la nécessaire, respect des commandements et les bonnes œuvres. Nous avons été consulaires d'ici en France, c'est d'après ça nous sa divinité. On a bien vu votre enthousiasme. Nous travaillons pour. Et là, je vous tous, qui est ici actuellement, d'ailleurs, je suis marié ici. Sa divinité est assez pour le visa, afin que vous allez vous voir. Je vais mettre à côté, je vais pas me mettre derrière.
Super. Merci à vous. Merci à vous. Allez, les deux cuisinières, venez vous asseoir à sol ici. Venez. Mon collègue Amazon, il veut dire, mais qu'est-ce que vous faites, Dégagez là.